Monsieur le directeur, mwana na bi elève na bino Shadow azongi na ndako, alobi bobengani ye. Yango nga na ye awa kosenga derogation na mwana na ye papa naye kosenga nga naza mama ya mapa biso totekaka mapa bafuta biso fin du mois boko permettre te mwana ngai yo asala ata examen ya premier trimestre oyo bande bande examen ebandaki asala te examen moko te kobengana na kobengana papa na nga bokokosunga nga te mwana oyo aza oyo elève na bino oyo lobi akozala depute mokonzi ya mboka papa kobengana bengana boye mwana eloko moko na motu ekozala te papa botika na kosalaka boye biso bamama tozobunda tozobunda kotangisa bana oyo biso moko toza ata na basoutien te tozobunda na baeffort na biso bino mpe bosungaka biso ata na baekole yango kobengana bengana bana boye papa tosala nini tobokola bavoyu to bakuluna vraimen na mboka oyo bosunga biso vraimen mpo na edikatio ya bana papa kobengana bengana mwana oyo avanda na ndako abanda kotambola tambola eh? Bakuluna yo okoma kuluna papa bosunga ngai vraiment pona mwana oyo. Vraiment maman memi na nganda lotoko avant omela il faut kweyisa mbongo oyo eza ekolo ya tshanana te maman sans makuta mwana akoki kotanga te. Minerval yango etikalaki lokola combien? Po nayebi ke na avancaki mwa quelque chose awa etikalaki lokola combien? 50 dollars. Likolo ya 50 dollars oyo eh monsieur le directeur yango ozobengana mwana mais nabundaki kopesa mwa quelque chose déjà mwa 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 somme mwa ebele napesaki somme ebele a napesaki kaka mwa 50 etikali nde kobengana mwana arate ba examen vraiment examen ebele mwana arate papa na ngai hein sikoyo na bulletin bokokalkile ba point nini parce que examen nyonso presque bande ebandaki ata moko te asali kaka likolo ya 50 dollar papa bosunga mpe biso bamama na bino boye moyen te ah monsieur le directeur nyonso nazosenga nazolela nga mama ya, ya, ya elève na yo ti nazolela awa nyonso ozotala nga na misu neti oza na problème oboyi kolimbisa papa eske mwana oyo lelo vraimen akolongwa na ekole to aza kaka na ekole so nazwi mbongo na ye awa nde yo okosekisa nga nazosenga vraimen nazolela mpo mwana asala examen ozotala nga kaka boye shado telema tokende en tout cas nayebi ekole oyo année ezoya fo olongwa kaka na ekole boye moyen eza te ekole ya ndenge nini ngai mama naye kosenga derogation mpo na mwana bozotala nga lokola boye nakomi lokola kizengi na lokola zoba na bino boye année ezo année oyo ezoya yo fo olongwa na ekole oyo nayebisi yo mama Eh Deborah, sika moke mpenza bongo nga natindi yo mpenza sika troso moke mpenza makasi be mpo ani balobaki biloko ekiti ekiti nango te me eza kaka oma nabi kezongisa sika kezongisa ya moke makasi keza ozongisa yango kasi kozongisa yango nga sika bona omela yango te mpo eza moke kende ozongisa yango mbango mama nakozongisa lisusu ndenge nini bango nyonso batikaka kaka ndenge moko mama Eh, tata wana kutu azalaka nde makambo mabe jour wana moninga na nga wana tovanda nde na coin azongisaki bagangelaki ye mpo mapati batatu wana mama Eh mama mama pesa nga te pesa mbongo nakeza nakesomba bilamba bonani. Ah Grace zela nanu te nayebi te zela nanu fana nanu zela nanu. Eh mama bongo nalata te bosombela mpe nga bosombelaka ya Gracia eh mama bosombelaka ya Gracia bilamba moko ebimi sika olata ngo na Noël ya mama bosombeli ya Grace yango bosombela mpe nga ba camarade na nga bango nyonso tu balati yango ya mama bosombela nga te mama. Yango Deborah olingi olata na nini nanu olingi olata nini nanu osala na makambo elengi te baotuna na sukali nanu awa somba na sikra bien ozolinga te oyoki kosombela na sikra mokie yo olingi olata ya ndenge nini yango olata ya nini Ah mama nga nasali nini tatu wana moto ateka sika moke biloko eza komata biloko eza komata ya mama nga nasali nini bosombela nga mpe lamba nalata na Noël nga nalata na Noël nalata Noël tina bonane mama yo yango yo olingi olata na nini yango olata nini oloba mpe nalata mama nalata nga na olata te olingi olata nini nakozwa siko na kobamba ngo na elongi mpenza eh. na kanda naza nango a ah. keyesa papa bino kuna asombele bilamba mama tongela nga kuna nga na mbongo kosombelo to napesi grâce ata mbongo awa oyo mpe mama nalata mama nalata sikre no oyi nango moke biloko balatino mitinda okoka kokenda bitinda te wa mwa mo mabe ndenge oza wana olata te kende papa bino sombelo batongela nga kuna nayebisi yo Kasai Nzando, Kasai Nzando Comex, direct direct toleka. Eh, pare sévère. Ah, bozobelela ke bozokomisa biso ntina suka ti esika tozokende. Toboyi ah bosukisa biso na nzela. Fo bokomisa biso na destination na biso tozokende. Kokitisa mutu na nzela te. Bino bozalaka ndenge wana bozobelela ti tokokoma. Ah, na ba embouteillage eza awa. Na ba fete oyo naboyi okitisa biso na nzela ifo nakoma esika ngai nakokende. Eh, oyo eza motuka express te eh. Oh. Biso tosuka na embouteillage. Oh, so bongo fozwa no moto mama. Kasai Zando tete moko Kasai Zando. Eh, papa na nga ata yo moko pa receveur. Totondi deja atku tofinani awa. Bato oyo ozolinga obelela sikoyo tokomema na yo tokosala ndenge nini? Biso si totondi demare motuka tokende. Tosi tokoki awa. Ozobelela belela tofina na ndenge nini? Ah mais tika nga mosala na nga ko mais oh ya nini? Vieux nakitaka awa na limete na awa na 1000 francs. 2000 francs petit transport eza 2000 francs. Yaya mule mata mata tokende mbila mawa ya na faux tete. Toleka toleka sere sere wana faux tete toleka. Mama Mado, mama Mado. Deborah, awa ozokende ekole kuna nalingi koyoka makelele moko te. Nalingi te bayela nga ba rapport kilikili. Oyoki yaya? Kende mpo tanga. Hey mama likambo nini awa na ekole nayebi na nga motu te likambo nini ekomela nga nabundaka na nga pe te ya mama eh. Ale kende kende yaya kende na yo kozonga retard te aso soki ozongi retard eloko na kosala misala mosusu ezali awa osala ozomona so il faut olamba nga ni ana nazoyoka nanga kutu bien te kende kaka. Ah mama bonbon arrete nga nalia te he mama depuis 12 heures wana nazonga nake 7 heures nazonga ti 12 heures mama nalia te ah mama ah. Yango Deborah olingi kolobisa nga boye mpo ani Deborah hein ekolo eza kaka pembeni ka awa 0 mètre ka awa ozobaka na poso transport kende na otama nano kilo heure mosusu kuna baninga deja bakoti koti na classe deja na kati ya salle deja ozobaka mbongo naza mbongo ya kopeso awa oh. Ah mama bongo mbongo ya transport te mama ekolo wana eza mosika na bopesi yango mbongo ya kolia te mama ekolo wana eza mosika mama. Eh Deborah kende nanu kende nanu te kende nanu soki oye obongo ozwa oliaka na retour nde naza naza na mbongo tata 50 francs okatana te naka na mbongo ya kolamba fuka na pokwa kende na ekole na Eh mama ekolo yango eza mosika na moto ku basengaka 1000 francs mama. Yango Deborah na mikata nzoto na nga mike mike mpo na peso mpo ofuta transport osimba ndelo okende to nini katana te mwa mbongo kai mwa mapa oyo nayaki natekaki oyo yango na bi te na tosala ata biloko na mpoka tolia soki nayebi so okende makolo ekolo eza kaka pembeni zero mètre kaka aka sikoyo kasi okobeti kaka depa okomi na yo. Ah mama nga nalamuki na nga tongo boye bosalisi nga misala botokisi nga bamai bonikisi nga bilamba naniki basani mama eh mama sikoyo fali bopesa nga mbongo transport nakende mama ah mama sikoyo nakokoma na ekole heure nini mama eh mama mpo ani bokomisi nga te ekole moko na ya grace mama oketi nga mosika kuna mosika mpenza mama fo kuna nazwa mbongo ya transport me nga nasala mosala na ntongo heure oyo deja ye deya akei te mama ah mama ekole mpo boketi nga esika bafutaka 13 mille francs mama ah me kuna ya grace afuta mbongo ebele mama oyo otanga koma ya grace apoani ya grace asali nini ye grace aza mokolo ifo atanga na classe ya mikolo yo oza mwana moke ekola 13 mille wana batangisaka te batangisaka kutu bien e yaya natindi okotanga kuna mpo kotanga ekolo ekipaka te ke mbongo eza ebele mbongo eza moke kende kende banda kala banda otisa maloba mingi mwana moke maloba ebele mwana moke azalaka maloba ebele te mwana moke azalaka fandi kimia yo kaka maloba maloba ebele ebele e yaya Mado, mama, mado, eh. Mama. Eh, Nzambe na nga merci olamusi nga na ntongo ya lelo tokoti mbula sika merci papa Shado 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 lamuka lamuka yango tosambela lelo le premier le premier janvier lamuka tosambela tokoti mbula sika ebele bakufi papa lamuka tobondela Nzambe abateli biso amemi biso na mbula sika lamuka Ah Nzambe malamu, nakumisi nkombo na yo Nzakomba na ngai, obateli biso na mikakatano nyonso toleki nango na mbula oyo eleki na 2025. Merci Nzambe, omemi biso na 2026. Papa zwa lokumu, nakumisi yo, obateli libota nango, obateli Shadow. Merci Jesus, merci oza mpenza malamu Nzambe. Shadow, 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 lamuka tala oninga ozonimba mwana nga. Lamuka, lamuka otindela biso ah, nzembo ya louange. Eh? Lamuka otinda nzembo ya louange tosambela toyemba tosambela tokumisa nzambe lamuka te papa lamuka tinda nzembo ya louange ah bonjour maman shado tinda nzembo tinda nzembo ya louange ya bien tinda nzembo papa tokumisa nzambe toyemba tobina tinda nzembo tinda Aleluya! Amen! Tokoyemba nzembo moko ya nguya mpo na ebebisa misala ya Satana na mbula oyo. Mama, beta maboko makasi. Ee, boya kosakola sango, boya kosakola sango, sango ya Nkolo Yesu. Aigle, tokos, neti na film, emana. Eh, Shadow, nzembo nini yo bandi oyemba boye? Eh, wana ezoka lokola nzembo nzembo oyo ya mokili te. Eh, Shadow, tinda nzembo malamu, tinda nzembo malamu. Oyo nzembo ndenge nini yango yo otundi ye, ozotinda awa Shadow, yemba nzembo ya bien tokumisa Nzambe. Mama, mado, eh. Mama. Kombo na nga Sarah ebongo yo? Eh, kombo na nga Deborah. Na recreation namonaki oliaki te mpo ani? Te eloko te nga moko kaka. Ta lipa na jus nasombelaki yo yango. Te merci nalia na nga biloko ya batu nga apekisa nga kolia biloko ya batu. Mais tokomi baninga obanga nini na kindoki te? Namoni uniforme no eza ya kotoboka na se ah. Eh epasuki eh eza nango uniforme na nga annee passee eh eza yango bien soki nazongi ndako na kotonga yango. Soki tobimi classe oya tosaka pa biso eh. Eh naka etika o eh mama na nga aza matata soki nazongi ndako retard kobeta nga nde funa asala mosala funa enika basali nanika bilamba ndako etoka mai ah mama ah keka yo moko te yaya. Te tokomela te pa biso eza nango mosika te. Mama. Ah nga nayoka nzala mama depuis olambaki atieli nga nao biloko te ah mama pe nazela eti asitosoka ye awumelaka nga nayoka nzala makasi ah nakeka kaka nadiotaka mosuni moko kaka nadiotaka mosuni moko kaka mama akoyeba te. Shadow shadow kende koyiba demi suni na nzungu naza na yo petit. Shadow koyoka ye te Yo ozali mwana malamu, koyiba te. Koyoka ye te, yo nobeta yo. Kende koyiba na yo petit. Mama na yo osala eloko te. Nayiba to nayiba te? Koyiba na yo te Jado. Zela nanu Angelu. Yo satan, yango po opesa nga ba idee mabe boye poa nini? Ba idee mabe makasi boye. Angelu, ngai nayoka nzala makasi. Nayiba kaka mosuni moko, mbala sima nakoyiba lisusu te. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama. Hey, Piten, namoni oyo na esengo makasi boye leki na ngai ozosepela nini yaya? Yaya, na gagné 100 000 francs awa na 999 yes. Eh, Piten, nga na oluka mbongo nafutela shadow minerval awa vraiment ya premier trimestre. Tala ba examen ebandaki bazobengana shadow moyen te. Lakisa nao jeu yango nao nabeta nanu mpona tala ata ba fete ya Noël ezoya crise makasi. Esunga biso ata na ba fete ya Noël oyo leki na ngai. Lakisa nga nao jeu yango nabeta yango nanu. Tala jour ya Mado je moko na page ya Movimex TikTok to Facebook o cliquer kaka na lien oyo ekomema yo directement na chaîne ya biso ya WhatsApp. Oui, genre kitoko bandeko nazo gagner nasepeli pizza deja kitoko bobombelaki nga i esengo elengi jango e na gagner. Bo utiliser code promo na biso pona kozala na 10% ya bonus. Eh Jorben, wana oswala na nani? Eza nde boye nde otrompaka ngai eh. Butu butu ozolala te ozofina kaka telefone ozofina kaka telefone ozoswala na nani? Ah chérie na nga motema na tropo ndenge nini nalukela mbongo nakabela bonane oyebi jeu te 999 yes a biso nyonso biganya ganya Oyebi jeu oyo te tala na paye kaka 2000 francs mais nake na ba 100000 francs eh nayebisa yo jeu ya kitoko makasi se ba bona ye to fete mabe. Eh jeu nini? 999 jazz eh lakisa nanu o gagner pe eh. Soki bolingi bo gagner lokola Jorbel bo cliquer na lien na biso TikTok mbala moko ekomema bino na jeu et bokozala na 10% ya bonus na ba jeux nionso bokobeta. Hey, Piten, namoni yo na esengo makasi boye leki na ngai ozosepela nini yaya? Yaya, na gagné 100 000 francs awa na 999 yes. Eh, Piten, nga na oluka mbongo nafutela shadow minerval awa vraiment ya premier trimestre. Tala ba examen ebandaki bazobengana shadow moyen te. Lakisa nao jeu yango nao nabeta nanu mpona tala ata ba fete ya Noël ezoya crise makasi. Esunga biso ata na ba fete ya Noël oyo leki na ngai. Lakisa nga nao jeu yango nabeta yango nanu. Tala jeu ya Mado, jeu moko simple 90 90 90 yes. Okoti na page ya Movimex TikTok to Facebook, o cliquer kaka na lien oyo ekomema yo directement na chaîne ya biso ya WhatsApp. Sikoyo soki okoti na chaîne ya WhatsApp okomona su lien oyo, so oklike yango ememi yo directement na jeu wana. Sikoyo mpona kobeta jeu na malamu il faut fongolisa compte. Sikoyo so ofongolisi compte wana avant o jouer il faut déposer 2000 francs. Une fois ko déposer 2000 francs directement okoma obeta ba jeu okoma oganye ba mbongo ebele. Donc so ba mapa no kuna ezosimba te maya mado beta no chez oyo. Hey, hey, jango kitoko bandeko nazo gagner nasepeli pizza deja kitoko bobombelaki nga hey, esengo hey, elengi jango hey, na gagner. Bo utiliser code promo na biso pona kozala na 10% ya bonus. Hey, Nzambe malamu e jango elengi e kitoko boye bandeko jango elengi boye vraiment eh, banda kala naoluka mbongo nzambe na ngai nakweyaki na mapa fo nyonso ekweyaki nga ekitaki banda kala naoluka mpenza fort nazongela mapa na ngai nafai na ndako vraiment moye te nazoluka vraiment fort en tout cas je o malamu eh, nzambe na ngai na crise oyo nde nakweyaki na mapa nameki nakende na pa mama na biso tosambela nde maa Clara nake kuna esi maa Clara naleleli maa Clara sunga nga mpe mbongo ya mapa nakweyaki naoteka lisusu te kolesa bana pasi mama wana ayebisi nga mama na biso tosambela nde oyo apesaka mbongo intérêt nayebisi mama tosambela ngai na yo kosunga ngai te ozwi mbongo opesa ngai su ya intérêt nakozongisa yango ndenge nini ntanga nazaka nga moko na bana mobali aza te na débrouillaka na mapa oyo intérêt yango nakozwa yango wapi? Yo yebi biso ba commerce na biso ya mapa ndenge esalaka e mosusu omona elali mapa etuli sikoyo nakozwa mbongo wapi vraiment hey, eh, nzambe aza malamu ta lelo lelo leki na nga pizza nalakisi nga je oyo 9 9 9 yes bigagna gagna na gagne lelo nazwi fond na ngai ya mapa e nazongeli mesa na ngai bandeko Bo cliquer na lien na biso ya parrainage na Facebook pe na TikTok, bo creer compte, bosali premier depot pe bokozwa bonus ya 2000 francs na compte na bino pona kobanda jeu. Mama soki ogane jeu oyo okosombela nga kete ya sika eh? Obanda opesa argent de poche namema yango na ecole neti bana ba bourgeois na banda olia biloko ebele.